nzambe na biso azwa lokumu. Bible lobi nyonso ekoleka kasi maloba na nzambe ekoleka te. Bien aimé partout ozali na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe, na Afrique. Partout ozolanda biso zala concentré tolobaki tana biso 15 heures. Zala concentré pour koyoka maloba na nzambe nyonso mukilo tozomona ekoleka. Nyonso tozo vivre, nyonso tozo sepela nango ekoleka. Kasi liloba na nzambe ekoleka te. Maintenant, dans la Bible, dans le Jacques 5:13, balobi ceux qui quatre nabino mutaza la passe esengeli la sambela. Tango yangoyo esengeli to sambela. Toyoka maloba na nzambe mukile koti na passe mukileza ko ningana. Ebele bazwe bateni bakoki kosala. Moma yangoyo Bible pesi biso secret elobi ceux qui quatre nabino boza na souffrance esengeli to sambela. Temi na biso tozotanga tozolobela na pokwa na lelo tobelela Yesu. Ezali thème na biso tobelela Yesu ezala mukanda ya Marc 4 verset 35 à 41. Nazotanga zala concentré pona koyoka nini nzambe alinga lobela yo. Kaka na mokolo wana na pokwa Yesu alobi na bayekoli na ye tokatisa ngambu ya laki. Bongo tokatisa ngambo ya lake bongo batu batikali Yesu Yesu azalaki na bwatu bamemi ye babwatu mosusu ezalaki pembeni na ye. Mopepe moko ya makasi ebandi koleka bambonge ebeti bwatu ebandi kotonda mai pe elingi kodinda. Yesu azalaki na suka ya bwatu alali pongi. Alali likolo ya kusin. Bayekoli balamusi ye pe balobi motei tolingi kokufa likambo ya boye omoni yango pamba. Yesu atelemi agangeli mopepe pe alobi na mai tika makelele vanda nye. Bongo mopepe esili pe kimia ezongi penza. Na sima Yesu alobi na bayekoli boye pona nini bozali kobanga boye, ndenge nini bozali kaka kotia motema na nzambe te, kasi bozali na somo mingi penza pe ya Alléluia. Awa Yesu ezalaki lisolo ya Yesu na bayekoli. Yesu abanaki koteya na ngambu mosusu, azalaki na mission na bayekoli bakende koteya na ngambu. Bateyi ekomaki pokwa, bato bazalaki ebele. Yesu ayebisi bayekoli tokende na ngambu mosusu, tokende na ngambu ya laki, tokende kuna, tokende na biso. Mission ya Yesu alingaki adeplace bakende na l'autre bord, bakende na ngambu ya laki. Bamati na bwatu, babwatu ezali Yesu ali na bwatu mosusu, bayekoli bayekokota bakoti na bwatu oyo Yesu azalaki. Babandi kokende, kama babandi kokende bakomi na katikati, mupepe bandi kobeta, mupepe makasi, mbambonge bandi kobeta. Yesu alali pongi, Yesu ase repose, alali. Yesu azwi coussin achebe, abandi ko se repose, azalaki fatigué, ameki kolala muke. Bayekoli bamoni mupepe, babandi ko travailler, babandi ko pepa mai na kata bwatu, babandi ko sala effort po bakalime mupepe. Toyebi na kati ya bamai, toyebi na kati ya bamer, mais ezalaka na batamu mosusu mai evariaka, na tamu mosusu mai ekomaka esalaka badega. Bato batraversa ba haute mer bayebi, bato batraversa banzela Turquie bayebi, bato batraversa bafleuve bayebi, mai na tamu moko boye evariaka. Ezalaki na mauvais temps bakutanaki nango Yesu na bayekoli. Bayekoli bakomi kosala effort ya kopepa mai, babandi kosala effort ya kobunda po bakalime mai.
mais ebandaki kokoka eloko moko te. Solution ezalaki te. Bazosala befort, bazalaki na Pierre ayebaki mai malamu, azalaki pécheur. Parmi bango bazalaki na bato bayebaki mai. Babandi kosala bango moko, bamoni ke babundi bakoki eloko moko te. Babundi bakoki te. Babandi kosala effort. Tango bazosala makambo ezoyaka makasi. Tango bazopepa mai ezobakisama kokota na bwatu. Tango bazosala situation ezokoma très grave. Mais babosani ke bazalaki na maître de maître. Babosani ke bazalaki na nzambe na kati na bango. Bamonaki miracle ya Jésus. Bamonaki bikamwa Yesu abanda kosalela bango. Na likambo wana baboyi kokonfie na nzambe, baboyi kokonfie na Jésus. Babi avanda na ye. Lokola alali, alala na ye biso losala. Bible lobi, sans moi vous ne pouvez rien faire. Sans nzambe tokosala eloko moko te. Bayekoli babandi kosala effort personnel. Babandi kobunda bango moko. Babandi kosala na mayele na bango. Babandi kosala Bible lobi mutu moko tako aider nzambe. Bazosala po ba aider, mais nzambe azalaki na bango. Éternel des armées, le Dieu puissant, Jésus-Christ de Nazareth, azalaki wana. Avandi azotala bango, Bible lobi alali moke. Bible lobi na Psaume 121 verset 4, lobi o abatelaka Israël alalaka te pe animbaka te. C'est Dieu d'Israël, c'est Jésus-Christ. Langage ezoloba boyeke alali, mais so alalaki te. Nzamba alalaka te. Azotala citation, azotala bato bakosala nini. Eza lokola mokili. La minute oyo nazoyebisa yo, coronavirus e frappé monde. Ba chrétien esengeli tolamusa Jésus, tobelela Jésus, mais tokomoluka baintervention, tokomoluka baconsomme, tokomoluka baprovision, tokomoluka tokomi kobanga, tokomi kosala biso mo, tokomi kotatone. Mais biso ne dépendra pas na biso moko te, biso ne dépendre pas nzambe. Nzambe ne mutu azozwa biso en charge. Abi tovanda kimia, abi akobundela biso, mais tala lelo makambo ndenge komi. Balua ekoti na mokili. Bato bakobima te, bato bakotele bakoteka te, bato bakovanda na bandako, l'église ekosambela te, bana classe bakotanga te, partout. Oye kozala en Europe. Les mêmes lois quoi en Europe, ils ont quoi en Amérique, ils ont quoi en Asie, ils ont quoi en Afrique. Mais malheur na biso dans l'Afrique. Biso en Afrique tantôt dans la biloko te, tout ça na mbonga ko tia konso provision te. Tantôt bino bozui ba aide na Europe, na Asie, et ça peut m'abêter. Mais aide à mon désastre est insuffisant. Ils ont 5 interventions divines. Et Seigneur, tout la moussa Jésus-Christ. Bah, il faut comprendre que bah pépi, et là, ils ont marché. Bah, il faut sali, bah, mon élo, ils ont marché. Bah, tika la bah, comme bah, lobby, non. Oh, tout ça, ils ont côté. Tout ça, ils ont côté. Biso de coco, ils ont côté. Bah, il faut comprendre que tout ça, la maître, mais bah, bossa na Jésus. Lelo batebele babosani Yesu, batebele bazosala mayele na bango, mukile bosani Jésus, ba chercher bakoti pona koluka maladi oyo, pona koluka kisi ya coronavirus, mais lisungi eza pa nzambe. Bible lobi soki nzambe abateli te, oya kobatela asali mosala pamba. Tantôt mukili biso lokotela mukili te, biso lokotela nde nzambe. Bible ezoloba na mokanda ya Jacques 5:13, babi si quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance, qu'il y prie. Jacques a dit ça va disciple, a dit ça va peuple juif, a dit ça église. Alors bis quatre nabino, ceux qui posent un problème, ceux qui m'ont dit simbaté et Seigneur to sambela. Solution c'est la prière. Prière est un dialogue. Prière né, ya nzamba ko répondre biso. Le to komi paniquer pour la citation mukile zobe. Ba yekoli pe ba koma ki paniquer na bambonge. Ba yekoli bakomaki paniqué na mupepe ezobeta bama ezokota na kati ya bwato. Lelo mupepe eza coronavirus, mupepe ezali baloi universelle, mupepe ezali baloi oyo baimposer biso olinga te il faut obéir la loi ya monde. Alléluia. Nangi na encourager mutu moko wa azobanga mais tobelela Yesu Masia, tobelela Jésus-Christ de Nazareth.
Même on va y aller 2 mois, 3 mois. On commis prisonnier libre, on commis limité. On commis limité. On a loi à condamnation, on a saisi les battus. Battu belé, bazo bateni bakosala. Ba commis panique, ba commis kolela lela. Mais ba yeko le ba ne kolela lela kata boîte na Yesu. Ba yeko le ba perdre d'équilibre. Ba commis kosala n'importe quoi. Ba pepa mai, ba bosani ba commis kosala bango moko. Biso le kosala biso moko te. Pour la Galatie 2:20. Si je vis, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui est à moi. Jésus-Christ katina yo, espérance de la gloire. Aux chrétiens. Chrétien dans le monde entier, église corps de Christ, hôtel et matobele la Jésus-Christ. Tantôt on a provision là, provision les autres côté. Internet au fait les autres côté. Un mois au foot en dehors des autres côté même 6 mois. Mais ba privé biso makam, ba privé biso même sanctuaire. Tu peux prier nzambe, ba privé biso même ba temple, ba 3 temples. Un seul pays là, na monde on a monique présenter les ba loi. Président ya Tanzanie alobi ke bokokanga nyonso ma église ité. Na Tanzanie ka balobi église fait semble pour pesa solution. À part bamboka nyonso etikali bandimi loi, tous les bamboka nyonso ba obéir. Président ya Tanzanie asera alobi non. Alobi ngai fona sambela. La peuple nanga pour toute solution ma maladie oyo. Esika yozali belela Jésus, to le belela Yesu Masia. Osala pasteur, osala ancien, osala diacre, osala docteur, prophète. Moment oyo, eza moment ko buka mabolongo. Eza moment ya ko se distraire te, eza moment ya ko prier nzambe, nzambe pe solution. Ba yeko liba belelaki, ba yeko le ba monique ezo simba suite. Ba beleli Jésus, ba bi Yesu, makambo yo ezo ko sérieux te, ozo mona te. Yesu ala muki azaki na suka ya boîte. Atelemi aye. A gagné mon pépé. Abi vanda nye. Vanda kimia. Mon pépé vanda kimia. Yo so elisi ba yeko libalbi. Pour la niboza la confiance dans Nzambete. Bata kondima muke. Qu'est-ce que la foi? La foi c'est la confiance. Bata belé na moment ça la confiance dans Nzambete. Na moment au batu, batie confiance na mbongo. Bata belé bazu malade à coronavirus. Bata moleki na balabala te. Bazu ngo na bandako, ba millionnaire tozo yoka. Bazo bazate. Et tous ont la confiance en Nzambé. Tous ont la foi. Babi foi c'est l'affaire. Balobi la foi c'est une ferme assurance. Babi ça des ferme assurance. Une démonstration de choses qu'on ne voit pas. Tous ont la foi dans le moment où. Bato bakobika, bato bazala kondima dans le moment où. Malgré coronavirus, ils ont côté la monde. Yo so za la foi dans ndako ngeke kota te. Batu bakomi paniqué, batu bakomi démoralisé à cause de mon pépé zobeta. Yesu na bayeko la kata boîte. Bayeko ba comprendre que la monde to sali biso mongo. Bible le ko sala ye mongo, akosala la pamba, akosala en vain. Le loto confie na Nzambe. Makambo échoué ba grand, échoué puissance bato baza puissant la monde. Bato to tela ke likia, ba grande puissance ba échoué. Mais église, toza wapi. Totelema, église eza yo. Église on ba boy to sambe église locale, église universelle. Eza ngana yo oto yamba yesu ko mokonzi pe mobix, ba ko kanga yango te. Pour wana ngana ze église, yo ze église. Totelema, église corps du Christ. Telema. Église corps du Christ telema. Telema sigozali. Telema, bana ko belela Nzambe. Bana ko luka Nzambe longola ko banga tobani ko sambela sika tozali bana ko belela kombo na Yesu Masiye siko zali minute na biso ko muke tobani ko belela kombo ya Jésus Yesu bana ko kita bana ko pesa kimia baye ko belela ki Jésus Christ belela rien na Jésus et kita et pesa kimia partout zali to beli rien ne kita et dominer en Afrique et dominer na Asie na Italie partout bana na Nzambe baza na Europe mobimba na Amérique na Océanie na Moyen-Orient belela rien na Jésus Nzambe to sengi loboko na yo to arrêter maladie au nom de Jésus to zala ko ndima maladie to zala arrêter au nom de Jésus sambela Bible lobi
tolobi ke toza ba kondima muke na kondima muke toza nango toyi ko déplacer ba montagne na kombo na Yesu Masia to arrêter maladie o na kombo na Yesu Masia to arrêter au nom de Jésus ya to beli reine no kita to beli reine no dominer monde la ténèbres et dominer Nzambe to la confiance na yo bundela biso bitumba pesa bana Nzambe longa to sengi makila Yesu Masia eza la protection ba ndako bana na Nzambe nyoso to sopi makila Yesu Masia partout dans le monde entier lo to ko lia to ko mela makila na Yesu Masia et protéger bana na Nzambe et batela biso et bomba biso et bundela biso makila na yo Nzambe to pakolo na ba leton nenge protéger bana Israël na mukanda Exode 12 c'est-à-dire to beleli makila Yesu Masia et bana ko protéger biso et bana ko protéger bana na biso et bana ko protéger ma famille na biso belela makila Yesu belela makila Jésus yango eza elonga makila na Yesu Masia et protéger biso et neutraliser virus oyo au nom de Jésus au nom de Jésus moto na Nzambe et neutraliser virus oyo au nom de Jésus au nom de Jésus to sengi kimia na Nzambe et René Katabana na Nzambe pedi pe